Ma Mission TV, le miroir du monde. Je crois, c'est clair et net. Tokoki kokanga moto oyo aza na bamission politique te, alingi abima, akende na kati ya majorité pour que akɔta na gouvernement, tokoki kokanga ye te, ezali libre. Biso bango toza na kati. Là, je parle de mon président Jean-Pierre Bemba, qui est toujours là, qui est toujours le chapeau na kati ya Lamuka. Nous, nous sommes toujours derrière le président Martin Fayulu. Eza lokola so tokeba élection ya 2023, tu penses que Lamuka kozala toujours? Non. Mwana moko asali interro ya histoire ya civisme, pardon, batuni ye: qui est le président de la République? Alobi: le président de la République, c'est Félix, mais celui qui a été officiellement élu, c'est Martin Fayulu. Mwana ya 6 ans, aza so na deuxième primaire. Moi, ça m'a étonné. En tout cas, jamais betala yango au grand jour. Ngai na koloba yango, pourquoi? Parce que nayebi mpe yango te. Tout ce que je sais, coalition Lamuka base réunissaki na Belgique pendant 2 jours, ezalaki juste mpona kosala évaluation. En tout cas, ça, je vous dis sincèrement, Lamuka ekozala su te na 2023, ekokóma su coalition mosusu mpona kosoutenir candidat mosusu akoya na 2023. Donc eza eloko ya kotenir rigueur te, pourquoi oyo ezalaki te, pourquoi oyo alongwe, pourquoi tooblige motu kaka azala na kati ya plateforme Lamuka te. Okatani boye. Katumbi azalaki te na premier jour. Na deuxième jour, il était présent. Je peux te montrer les images. Na deuxième jour, il était là. Donc esengeli quand même, nyonso bosala ezalaka toujours genre parité. Oui, to mpo na biso eza mwa pasi pour que to atteindre parité, surtout na baposte nominatif, c'est difficile. Mais ne fût-ce que représentativité à 30, esengeli na mibali na président Félix Tshisekedi batenir compte eloko wana par rapport à capacité intellectuelle ya basi. Nalobi na yo, le reste nayebi te, mais nayebi ke réunion ezalaki évaluation. Ne me poussez pas à dire ce que je ne peux pas dire ou bien ce que je ne saurais pas ou ce que je ne suis pas informé. Nazoba makambo nga nayebi que c'était juste une réunion de l'évaluation. Vérité des urnes, boseka lelo, boseka lobi, mais lelo vérité des urnes ekomi na kaka bato mosusu. Pourquoi bato mosusu bazwi eloko wana, biso mpe vérité des urnes? Ma Mission TV, le miroir du monde. Mbote na bandeko nyonso, vraiment bozwi te ya kolanda biso na Ma Mission TV, chaîne ya référence na kati ya République démocratique du Congo, oyo ntango nyonso tozolalaka te, toza wana mpona kolakisa bino baactualité butu moi ntongo. Donc mpona mosala na biso nde yango esengeli vraiment mpo topesa information na peuple congolais nyonso partout dans le monde, bato nyonso bazwami partout mpo batala Ma Mission TV. Alors lelo, Martin Engi, vitesse ya fusée, sola likambo nde nalobaka, molobeli na bino. Nazongi lisusu lelo na madame Denise Villa. Donc comme bomesano, liboso mpe tosalaki émission, ye moko se présenter. Donc vice présidente nde boyebi kaka na kati ya MLC, mais totuna ye moko se présenter. Alors lelo tozongi ne lisusu na émission na biso mpo toéclaircir le Congo de tous les partout. Émission tosalaki liboso na asire, bato ebele bakommentaki, bato ebele bakritikaki, donc côté ya Lamuka. Donc lelo vraiment toza na mama Denise Villa mpo tomeke mpe kosolola. Donc bonjour mama Denise. Bonjour. Mama Denise, boni santé? Toza mwa moke malamu, sauf que ndenge kaka Nzambe alobaka, souffle de vie eza na maboko na ye, ye nde apesaka, ye nde azwaka. Je connais un problème trop sérieux parce que j'ai perdu mon frère aîné. Yango moni mikolo eleki tozwaki mwa contact te, mais lelo déjà ndenge oye tozwi mwa makasi, matanga epanzani, nakomisi Nzambe mingi. Nakose présenter mpona bango bayebi ngai te. Nkombo na ngai Villa Malanda Denise, babengaka ngai kaka maman Denise, bato mingi oyo bayebi ngai. Alors nazali moko ya bacadre na Mouvement de libération du Congo, plus précisément na ville province de Kinshasa, oyo nazali vice-présidente interfédérale chargée ya coordination bafédération mpe du genre, famille et enfant. Genre babengi makambo etali bamama, donc bato mingi bayebi Ligue des femmes, nazali coordonnatrice mpe ya Ligue des femmes na ville ya Kinshasa. Alors merci vraiment, bolandi mama Denise Villa ndenge éclairci bino kozala na awa na bureau ya MLC. Donc so toloba MLC ensemble, bango mpe baza na kati ya Lamuka, parti oyo etali ECiDé, MLC et puis na parti ya bandeko misusu, yango wana omoni esali Lamuka. Alors mama Denise, tokozonga vraiment na makambo tolobaki, chaque étape, étape par étape, tokoya mpo tomeka kosola yango, todéveloppe yango mpo bato ebele na poto baa vraiment na besoin bayeba réalité ya République démocratique du Congo. Alors toza nano na mois de la femme, ekomi déjà na suka. Nayebi te teke bino bamama MLC, avant tokotela makambo mosusu, olobi nini mpona bamama ya mokili mobimba et puis mpona bino bamama MLC? Bon, mpona bamama mokili mobimba, d'abord na félicité bango, d'autant plus que depuis le 1er mars jusque le 31. Ezalaka mois dédié à la femme, longo na bamama, po à travers mama nde bino mibali bobotamaka, à travers mama nde mwana ayebaka kokola, à travers mama nde mwana azwaka éducation, à travers mama nde mwana azwaka langue, mpo boyoka bolobaka toujours langue maternelle, j'ai baloba langue paternelle. Donc mama azwaka rôle monene na kati ya bomoi ya moto, ya mwana mpe ya papa. Lokola ntango toza kokola, soki mama mpe abali, mosalaki mama esilaka te, continuaka toujours elongo na bana, ekóma mpe na papa. Yo papa oza mokolo, me na kati ya ndako, na libala ou na couple, eloko nyonso oyo ya yo, peut-être 90 dépendaka na maboko ya mwasi: kosokola bilamba, kolambela yo, kosala. Donc mwasi azali très importante na kati ya vie communautaire. Donc longonde na bamama nyonso ya monde entier, kobanda na biso, particulièrement ya bamama ya Congo mpe bamama ya monde mosusu, ya bapays mosusu, bamama ya Afrique, bamama ya Europe, bamama ya Asie, bamama ya Australie, ya monde mobimba tuka, longonia na bino bamama, mpo te bobotama bamama, boza na bavaleur vraiment immesurable, incommensurable. Félicitations à ma maman pour moi oyo, bien que tu dois tendre vers la fin, mais tu continuer toujours position na biso en tant que maman. Alors maman Denise, merci à trop ba maman tout balandi, mais tant que bino ba maman toza na kati ya mboka na biso, République démocratique du Congo, outi lobelo moko boye, bamibali badépenda toujours na basi. Donc so otali mpe bien, omona président de la République na biso aza mobali. C'est que il faut koaider bamama, il faut kosalisa bamama. Etant que yo bamama, mpo lelo moto azokamba biso aza mobali, Félix Tshisekedi, oyo biso tu toyebi, tomonaki azalaki na kati ya Lamuka, lelo aza te, bakomi na CACH, lelo akomi kokamba mboka. Nayebi te message nini yo koopesa ye etant que mpona bamama mpe mwa elingi esila. Bon, message nakopesa ye mpona bamama ezali mpenza ke président Félix atenir compte, mpo nayebi ke gouvernement d'ici 2 3 jours faut ebima. Donc soki ayebi kabima na se ya makolo ya mwasi, mpe aza mpe na mama na ye, azali mama oyo abota ye, ayebi oyo anyokwami mpo na ye, atenir compte na kotaka ya bafemme. Nous ne sommes pas du gouvernement, nous sommes de l'opposition, mais du moins basi wana balite, il faut en tout cas barécompenser bango, bareconnaître capacité ya mwasi, parce que na nzela ya mwasi oyo omonaka bonne gestion ezalaka rare. Namona mwasi adétourné rare, namona mwasi asala denier public rare, namona bamalversation financière na chef ya basi. Il y a des cas rares, oui, mais ce sont des cas rares. Donc sur 100%, nakoba peut-être 1% des cas oyo komona mwasi ayebi kogérer te, mwasi adétourné mbongo. Majorité ezalaka mibali. Donc par rapport à ça, il faudrait que président de la République a tenu vraiment compte de la représentativité ya basi lors de la nomination au sein du gouvernement, na niveau ya ba entreprise, parce qu'il y a aussi des entreprises, il y a la diplomatie, a tenu peu compte ne fût-ce qu'il y a ba femmes. Ce ne sont pas des femmes qui manquent, les femmes sont là. Mais peut-être moi c'est baraté, litini na ko mener. Il y a toujours les hommes qui s'entretuent, il y a toujours les hommes qui veulent se positionner. Au moins moi c'est mayele maman te comment faire pour na kokutana président de la République? Comment faire pour que comme on appelle Obama? En tout cas, président tenir compte ya méritocratie. Mwasi oyo aza na niveau requis, mwasi oyo amoniki aza na bacapacité intellectuelle, oyo azali capable ya kogérer entreprise, ya kogérer ministère songolo, en tout cas bakanga miso te, bagérer, po tolingi tomona quand même changement ekota. Ngai naza na ngai kuna te, mais tolingi toyoka ne fût-ce que 30 ya bafemme na kati ya gouvernement, 30 bafemme, ne serait-ce que na niveau ya baentreprise, parce que tomona yango na Rwanda, bazokumisa yango, bazoba vive mois de la femme, parité oblige kuna na niveau ya Rwanda, 50-50, même na niveau ya parlement, bazosala tout mwasi azala. Donc équité ezala. C'est d'ailleurs thème na biso ya ne oyo babaki ke ensemble, thème ya mois de la femme: ensemble promouvoir la paix, la sécurité et les genres. Bazoloba bien et les genres par l'accès aux services publics de qualité. Donc esengeli quand même nyonso bosala ezalaka toujours genré. Parité, oui, to mpo na biso eza mwa pasi pour que to atteindre parité, surtout na baposte nominatif, c'est difficile, mais ne fût-ce que représentativité à 30, esengeli na mibali, na président Félix Tshisekedi, batenir compte de eloko wana par rapport à capacité intellectuelle ya basi. Alors merci vraiment. Donc maman Denise, lelo oyo yo oza nano na ngambo wana te, mais oza na ngambo ya MLC, donc tokoloba na kati ya Lamuka. Donc Lamuka econtinue toujours kobunda, Lamuka econtinue toujours kotambola, kosala batournée nango. Tomonaki ba Jean Pierre Bemba bazalaki na réunion ensemble, mais na kati ya réunion wana tomonaki présence ya Moïse te, mpo asalaki déplacement. Tomonaki atindaki avocat na ye, soki conseiller, je crois, ezalaki mpona bongo. À part ça, mama, lelo oyo Moïse Katumbi azalaki te na premier jour. Na deuxième jour, il était présent. Je peux te montrer les images. Na deuxième jour, il était là. Mais émission liboso tosalaki, toyoka banungunungu ke Moïse alinga longwa mpona mambo ya passeport, mais tocomprendre te. Na baréunion yango tomoni su Moïse azali. Est ce que okoexpliquer biso te elo nini eleka na Lamuka, stratégie nini balingi basala ou bien elo nini balingi basala? En tout cas, koloba likambo ya stratégie na télévision, je veux me réserver, parce que même bango dessous de quatre bayebisa biso te, hein? Bakoyebisa biso barésolution oyo bazwi ensemble à ciel ouvert nde bakoki koinformer biso. Mais makambo etali ya baagenda caché, baplan B na bango, en tout cas jamais betala yango au grand jour. Ngai na koloba yango pourquoi? Parce que nayebi mpe yango te. Tout ce que je sais, coalition Lamuka base réunisaki na Belgique pendant 2 jours. Ezalaki juste mpona kosala évaluation ya baactivité banda nomination ya, pardon, désignation ya président, ya candidat commun. Baélection eleki, le président n'est pas passé, le président n'est pas élu. Mais pourquoi babiloko ya bongo esala? Ezalaki juste évaluation. Parce que na nyonso wana eza ke mpo bango moko bayebi vraiment ke baleki te, et puis esimba lisusu te, président Félix azwi bacandidat, c'est tout. Nalobi na yo, le reste nayebi te, mais nayebi ke réunion ezalaki évaluation. Ne me poussez pas à dire ce que je ne peux pas dire ou bien ce que je ne saurais pas ou ce que je ne suis pas informé. Nazoba makambo nga nayebi que c'était juste une réunion de l'évaluation par rapport ya structure na bango ya Lamuka. Ntina date ya lelo, batournée président Martin Fayulu azosala, ezali pas pour rien ke azosala batournée wana. Je crois ezali mot d'ordre ya toute la structure nde permettaki ameka kosala batournée na niveau ya République démocratique du Congo et puis na niveau ya libanda. Donc c'était juste une évaluation. Et puis nakoyebisa eloko moko, ndeko: plateforme Elamuka ezalaki plateforme moko électorale. Eza lokola na 2006 tocréaka plateforme moko na kati opposition, babengaki 1 Union pour la nation, basoutenaka candidature ya mwana mboka Jean Pierre Bemba. Na 2011, on a créé une plateforme électorale, tosoutenaki mwana mboka Etienne Tshisekedi. On était parmi na kati ya structure mpe tosoutenaki mwana mboka Etienne Tshisekedi. Mbala oyo basali plateforme Elamuka mpona soutenir candidature commune ya mwana mboka Martin Fayulu. Je crois c'est clair et net. Tokoki kokanga moto oyo aza na baambition politique te, alingi abima, akende na kati ya majorité pour ke akɔta na gouvernement, tokoki kokanga ye te, ezali libre. Biso baoyo toza na kati. Là, je parle de mon président Jean-Pierre Bemba, qui est toujours là, qui est toujours le chapeau na kati ya Lamuka. Nous, nous sommes toujours derrière le président Martin Fayulu. Et ça, le quoi, surtout élection 2023. Tu penses que Lamuka kozala toujours? Non. En tout cas, ça, je vous dis sincèrement, Lamuka kozala su te. Na 2023, ekokoma su coalition mosusu mpona kosoutenir candidat mosusu akoya na 2023. Donc eza eloko ya kotenir rigueur te, pourquoi oyo ezalaki te, pourquoi oyo alongwe, pourquoi tooblige motu kaka aza na kati ya plateforme Lamuka te. Mais nde bokatani boye, mama Denis, nde kasi esimbi te boye. Lelo nde tolobaka ke bango bazwi ya konommer bango, basali boye, mais nde esimbi te boye. Est ce que bokotika yango mpe te ke bato baomona kaka ke bosalaka batour, boke na commune oyo, boke na pays oyo, bolobeli, boleki na batv, omoi teke nyonso wana bato baomona c'est comme si bogaspiller mbongo oleke boyede bato mosusu bosamaka mosusu? Bon, normalement, papa, hein, batikaka eloko ndenge wana te, d'autant plus que soki yo moto oyebi kozali gagnant. Un exemple simple: toza na yo boye, ndeko, boza na kati ya classe, bozotanga eke yo selon batravaux tosala, bainterrogation, batp, baexercice, ozomona comment osexerçaka, comment oza kos'appliquer, babenga yango. Na fin de l'année, ozali supu, omoni bapoint na yo bapesi wana moto mosusu. Papa, yo en tant que yo d'abord, en tant qu'individu wana na niveau ya classe, okoconcevoir yango nde okovanda na yo ou okokɔta mpe barecours. Tokɔta barecours na bauniversité, non? Okɔta recours, non, professeur abimisi cote na nga 1 par exemple, mais nga awa nasalaki 1 te, nga nasalaki par exemple 15 sur 20, awa nasalaki 18. Comment professeur abimisi 2? Tokɔta barecours pourquoi? Pour que tozwa gain de cause également. Mpe lolenge moko na biso na plateforme na biso Lamuka, Martin Fayulu, c'est lui officiellement qui a été élu. Mais président de la République Félix d'ailleurs prêté serment. Loba, c'est connu de tous. Nous sommes en Afrique, nous sommes en République démocratique du Congo. Aprêtaki serment, oui, mais na voie ya malhonnêteté, na pas na voie officielle. Bandimi akamba mboka. Andimi akamba mboka, papa, parce que oyebi kopusenga koloba babiloko mosusu te. Papa, boyebi nous sommes dans quelle république, boyebi yango bien. Toza na république nini? Toza na république ya bacorrompu na bacorrupteur, boyebi yango très bien. Biso toza kolanda na voie normale. Mwana mboka musicien moko ya Kongo na biso ayembaka eloko moke la lokute eyaka na sens, vérité eyaka wapi? Vérité eyaka malembe ye na escalier mpe sani mpe ekomaka. Eza lokola stade oyo biso toza nango lelo. Toyebi ke non, la vérité tôt ou tard ekokomela toujours na ka na biso mpe un jour les gens seront étonnés. Mais koma eloko toyoka yango te esalami na Congo. Nous sommes sûrs et certains eloko ekosalamaka toujours. Donc tozali confiant na badémarche mwana mboka Martin Fayulu aza kosala, mpe nayebi ke tokotrouve gain de cause. Vérité des urnes, boseka lelo, boseka lobi, mais lelo vérité des urnes ekomai na kaka bato mosusu. Pourquoi bato mosusu bazwi eloko wana, biso mpe vérité des urnes? Mama Denise, tozokɔta place wana vraiment, mpo eloko mpe toyelaki yango wana toloba. Alors mama Denise, vérité oyo ozoloba, vérité yango wana mpe nga linga natuna, mpo oza cadre déjà, oza moto oyo oyebi makambo ya politique, osexprima très bien, bato tu bayebi yo vraiment, olobaka ma olobeli kutu ya koloba te. Alors lelo tomonaki CACH na FCC basanganaki, totya na biso Lamuka mopanzi mpo oyo azalaki na bango te. Tomoni basanganaki, mais élection euti osalama ya basénateur, tomoni ke bato balelileli, même bandeko na biso toyoka ya bajekoko bazali na prison, bato ya PPR ya UDPS bacritiquer, balobi boye, bandeko ya CACH basiliki, balobi ke balie mbongo. Par rapport à ça, tomoni ke président de la République asuspendre yango. Etant ke yo, tomoni mpe mwana mboka Fidèle Babala aleka mpe na écran, apeselaki, alobaki mpe mpo na yango. Oloba, omekana koloba mpona makambo euti oleka, badésordre euti osalama, batumbi babureau ya PPRD, bato boye basiliki mpona mambo ya baélection basénateur. En tout cas ndeko, s'il faut nasala moi un petit commentaire, ezali mawa mpona République démocratique du Congo. Soki état de droit ekɔtaki bandaka na mboka oyo, mais en tout cas babevi mosusu esalamaka te. Mais tellement qu'il y a pas un état de droit, ntango ozomona même mutu na biso aza na mboka, azodirige mboka, na mwana moke ya 6 ans, soki otuni ye, batindeli nge omona na nini, ça c'est entre parenthèses entre nous, na WhatsApp, mwana moko asali interro ya histoire, ya civisme, pardon, batuni ye: qui est le président de la République? Alobi: le président de la République, c'est Félix, mais celui qui a été officiellement élu, c'est Martin Fayulu. Mwana ya 6 ans aza so na deuxième primaire. Moi, ça m'a étonné komona na mwana ya 6 ans bayebi histoire ya mboka. Il a bien déterminé que non, c'est Félix, mais il a prêté, mais c'est lui qui a été officiellement élu, c'est Martin Fayulu. Donc c'est clair déjà, ntango motu ebandaki mabe, motu aleki na vwani na bana mike, eza biloko nga naloba yango, eza biloko ya soni. Lelo boseka démarche ya Martin Fayulu, c'est bon, mais lobi bokoya na ka na biso, lobi bokorejoindre biso, parce que raison eza na ka na biso. Boseka biso bango, ntango tokeba élection présidentielle, boyebi ke moto aleki ezali Martin Fayulu, mais on a proclamé Félix Tshisekedi. Félix Tshisekedi a prêté serment, c'est bien bon. C'est lui maintenant qui est en train de gérer la République. C'est bon pour un temps, parce que vous allez difficile, à comme même tina fait mandat. Et cause difficile, pourquoi? Parce que moi, mboka Martin Fayulu, la plateforme Lamuka a récupéré pouvoir na tôt ou tard. Vous allez, ah, maman, ndeko Martin, on peut s'en raison. Mais l'élection sénatoriale, ntango esalami, d'abord défaut ya camp wana, olobi camp wana ya CACH, excuse nga, kolinga natangatangaka te. Ntango bango bamona eke na baélection ya baassemblée, toutes les assemblées na République démocratique, nous avons 26 provinces, to bamoni ke baéchouaki na 24 provinces au moins, parce que les deux, je crois, trop etikali na basali baélection te, 3, 23 provinces, bamoni ke c'est l'FCC qui a raflé la majorité. Soki bayebaki politique solo, soki bayebaki ke non, mboka ya kotambola mabe, il fallait mwana mboka rectifier batir, avec ou sans argent, avec ou sans argent. Mais tellement bango bakotala kaka président de la République, ah, si tozwi déjà bokonzi, tokomi déjà baprésident, le reste, ça nous regarde pas. Okotikala président de la République sans pour autant avoir les structures oyo ekosimba yo, ekokamba, sans avoir les misisa, babenga yango misisa. Oza mutuni, oza bafei, oza batron, sikoyo misisa so eza te, osimbama na nini? Na eloko te. Misisa ezali Sénat, misisa ezali assemblée provinciale, misisa ezali assemblée nationale, misisa ezali baassemblée provinciaux nyonso. Mais bato baloba eke ye azodécider te, mais lelo asuspendre baélection, eza ndeti atelemeli mpe makambo. Yo ndeko Marto, ya stratégie ya lukuto. Yo oza na information te, parce que la plénière esalamaki na CENI, ça fait déjà au moins 4 ou 5 jours. Babimisi calendrier na bango, il y aurait élection bagouverneur le 10 avril. Je te donne l'information. Oui, wana nayokaki. Je te donne l'information. Donc maintenant, suspendre nini? Apekisi nini? L'installation ya basénateur adate ya jour au mwana mboka azwaki décision na ye ka suspendre installation. Il n'a pas dit que non, aboyi, mais il a suspendu, parce qu'on devait en principe installer basénateur une semaine après élection, mais ye suspendre yango. En principe, suspension na ye bakotala en dedans 2 semaines. Soki en dehors 2 semaines mwana mboka se prononce te, en tout cas là, ils vont s'installer, bakoinstaller bango, c'est la loi qui le dit. Mais kosukela nini na bato ya UDPS? Matelandanga to se référera toujours na individu te, parce que le président de la République, bien que c'est une institution, mais il n'est pas au-dessus de la loi. Il faut toujours savoir se référer à la loi, savoir se référer à la Constitution. Nul n'est au-dessus de la loi, nul n'est au-dessus de la Constitution. Donc moto aza koprimer na mboka biso eza mibeko, c'est la et non le président de la République. Eza mibeko, bakotanga mibeko. So mibeko elobi nini nde en ce moment bakoappliquer mibeko. Donc nga koloba ke na s'appuyer que non, oui, asuspendaki, oui, non, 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 je sais que bakotala mibeko. Oui, bien qu'il est le garant, c'est vrai, mais mibeko elobi nini, bakotala mibeko mpe bakoappliquer yango. Tomona bato basilikaki. Te, lolenge moko CENI abimisi calendrier baélection pour le 10 avril, lolenge moko mpe bakoinstalle mpe basénateur wana. Bien que date eyebana te, bakoinstalle bango toujours, parce que les élections, je ne pense pas que bakorevenir na baélection, je ne pense pas que bakobanda baélection basénateur. Les élections se sont déjà faites. Bango nde bameka korectifier batir na baélection bagouverneur, bayeba comment faire ou quoi faire mpo baluka quand même kozwa quelques provinces. Mais tomonaki bandeko na biso basilikaki, bandeko ya UDPS partout basilikaki. Ezalaki mpona kocalmer tension na bango bende. Bon, bandeko ya UDPS so basilikaki, ezali droit na bango, hein. C'est comme même chez nous na Lamuka, bato ya Lamuka mpe bameta bakoki kosilika mpona peut-être attitude ya mokonzi mobo na kati ya coalition. Ça, c'est tout à fait normal. Bamilitaire esengeli na bango baagir kaka bongo mpona koningisa mwana mboka. Bakomi lokola na camp opposition, non, eza lokola nde biso tolobaka mwana mboka Félix aza azogérer mboka, mais soki biso baopposant toya koloba te, tozo agir te, toningisa ndenge nini? Eza lolenge mwana bamilitaire nde bazomeka koningisa place oyo aza kosomnoler, esengeli baningisa mpo balamusa ye. Est ce que mwana mboka Jean Pierre Bemba azoya Kinshasa, akoya, ou bien ba Moïse Katumbi bazoya vraiment Kinshasa obekoma, mpo bato bazozela bango banda propagande bazalaka awa te ti lelo? Mwana mboka Jean Pierre Bemba azali libre. Nasi boyebi, il a été acquitté à la CPI, aza na problème na mutu te. Pour preuve, bomonaki na dépôt bacandidature, il était venu, non, ayaki adéposé candidature, ne bien ke bainvalidaki yango mpe akende ne calmement. Donc kozonga, mwana mboka akoki kozonga tout moment. C'est que soki amona sécurité ezali na mboka, akoki koya na tout moment. Soki abe koya, par exemple, semaine prochaine, tokoyamba ye malamu. Soki abe koya lobi, akoya, eza mboka na ye. Jean Pierre Bemba azali Congolais, oyo eza mabele na ye, ndako nde ezali. Moto apekisa Jean Pierre Bemba ya awa aza te. Donc toza kozele maboko polele. C'est question mene ya agenda mpe programme na ye mpe calendrier na ye. Soki amoni akomi libre, aza na posa koya, tokoyamba ye ouvertement. Alors mama Denise, otalaki match alobi? Match ya lobi, malheureusement natalaki yango te mpo nazalaki na matanga mona zone, je n'ai pas eu le temps, mais nayokaki ke RDC a remportaki 1 but à 0, hein. Donc seke moi totuna bamituna elekaki na kati wana eza te, mpo otalaki te, mpo bamakambo ya soni mpe elekaki nango na kati. Bon, wana problème te, togagnaki, félicitation. À part ça, nalinga naloba, est ce que nde lelo oyoki ke babloquer bacompte ya bato, bakangi bacompte ya bato ya babanke, baautorité ya awa, bato ya mboka, bakonzi ya mboka na biso ebele? Nayebi te soki okobakisa nini mpo na yango, mpo bato mosusu basepeli, ou bien bato mosusu basepeli nde babloquer bango mpenza bacompte, misusu mpe eza nango normal. Nayebi te soki oloba nini. Bon, kobloquer compte ya mutu, en tout cas mpo na nga, namona yango, selon nga, wana eza point de vue na nga, hein. Otoki bacorneille nanga bakangi bango, banani bo babloquer. Pas une sanction. Sanction eza kozwa moto na maboko, kanga moto na maboko, bosambusi ye, ake kosamba devant tout le monde soki asalaki détournement. Mais kokanga compte ya motu, kogeler compte, mpo na nga wana, ça c'est mon point de vue, namona yango eza importance te, mpo toyoka motu tel bagela compte te, motu tel bapesa embargo, eapportela biso nini? Eapportela biso rien du tout. Mais so toyoki ke bakangi ye devant la justice, ah, wana ekosepelisa biso que oui, quelque part il est coupable, il a mal agi, il a mal géré, il a fait ceci, il a fait cela. Mais kogeler bacompte te, impact yango eza nini vis-à-vis ya République? Mpo na nga, en tout cas, eza nango impact te. Est ce que ozala mpe na besoin vraiment ke bakanga mpe bato na mboka oyo, bato oyo oyebi ke basala mpe bamabe, etaki oza na kati ya Lamuka, MLC, oza vraiment na besoin mpe bakanga bato? Nazala na besoin nango makasi, ndeko, parce que mboka oyo ezangi mibeko ezali mboka te. Mboka nyonso esengeli justice esala. Moto oyo ayibi, même ozali président de la République, mais soki bato baza na bapreuve que le président de la République a détourné, aza na droit kosamba. Et pourquoi pas baministre? Pourquoi pas bamandataire? Mboka na biso ekoma lokola pépinière ya badétourneur, mboka ekoma lokola pépinière ya bamalversation nani financière. Oyebi ke moto tel adétournaki mbongo entreprise tel, mais moto wana bomona aovakende librement na banini na boccupation na ye. Esengeli fo bakangaka bango. Gouvernement ekoti sika, mwana mboka Félix Tshisekedi aza wana. Abi état de droit, seke akokanga bango. Yango nabi ke bien ke. Azali fragilisé quelque part, bino boyebi yango. Mais eloko ya faut babetela yango sete makasi: état de droit faut ekota, corruption faut esila, badétournement na mboka faut esila. Moto ayibi, esengeli nkombo nde nani? Prison, il faut esalama. Est ce que oza sûr que FCC na CACH baza vraiment ya kosangana mpo mboka eyokambama pa Félix? Ndeko, koloba FCC na CACH bazali esika moko, ngai na koloba nayebi na ngai te, mpo naza libanda. Tozomona oyo ekomi kosalama déjà entre bango, c'est comme si ya malentendu, bekomi na makambo ya baconflit. Donc confirmer qu'ils sont ensemble, wana ekodépendre kaka na mwana mboka Félix Tshisekedi na président Kabila. Ngai nayebi makambo wana te. Alors merci vraiment na bandeko nyonso bozwi te kolanda biso na Ma Mission TV, chaîne numéro 1 na kati ya République démocratique du Congo. Mama Denise Villa ye oyo, donc tozwi lisusu lelo mpo tomeka mpe kosola. Bato nyonso baa partout dans le monde bazolanda biso sikoyo. Donc barené Makondele, donc futur coach ya Léopard na kati ya République démocratique du Congo, ba Francis Way FBS, bakarine Chamba, bacharlotte Ngala, partout dans le monde bolandaka Martin Engi, vitesse ya fusée. Donc tozana toujours mpona kosala mosala. Napesi mpe mbote na bato tout oyo vraiment bazwaka te kolanda biso partout dans le monde. Mama Denise, tokomi na suka ya émission na biso. Oui, merci beaucoup ndeko Martin na ndenge oza kopesa nga toujours koleka na nzela ya Ma Mission TV. Nakanisa nazali dispo, ezalaka chaque fois il y a une information, une actualité, obengi ngo, obengi ngai, olocaliser ngai, en tout cas nakoleka sans problème. Merci beaucoup na Ma Mission TV, merci beaucoup na diaspora bakolanda biso na mboka. Bosoutenir biso, mpo nayebi ke makeye na bino nde ezoningisa awa. Soki bino boningani te, boza ya kolala. En tout cas biso ya moye te, bolamuka, bosunga biso, tolutter ensemble pour que système oyo ya mabe oyo ekoti na mboka, tobengana yango ensemble na bino badiaspora. Alors merci vraiment, vous êtes toujours branché dans Ma Mission TV. Merci Richard Kapuku, merci vraiment. Ma Mission TV, le miroir du monde.